soit zo coucher na prostituée yé pe a commis prostituée yango na zo ebisa yo nini o akoti sa na vie na yo nini o akoti sa lisu na vie na yo peut-être yango zo mo makambo ezo simba te peut-être zo mo na rien ne marche dans ta vie yango na eko interpeller yo nzamba yebisinga na yebisa yo o kanda ya nzambe za likolo na yo a cause à impudicité wana bien sûr otika mais ozwa vraie délivrance te luka vraie délivrance sa vie na yo luka vraie délivrance sa vie na yo nzamba eko interpeller nga na yebisa yo kanda ya nzambe zo mata na vie na yo a cause à impudicité wana kanda nzambe zo matara vida yo akoza mabe wana osala yo mona ke mabe ona sala na senga bolimisi batelanga maboko me mutu atela maboko azanani peut-être aziye pas za empirique lolenge nzamba zo ebisanga na 1 Corinthiens chapitre 5 le verset 11 tolia kutu elongona bato ndengwana te me yo bato wana nzamba zo défendre tolia na bango nde ba imposa o maboko pour peut-être soi-disant viwano zalaki akala esila okera nazo yebisa yo kana nzambe mata susu la vida yo yango cherche Luka lo sambo malamu pote nzambe alimbisa yo yango bien aimé tozoke na deuxième conséquence oyo kibondumba ezo mema na vie ya mwana nzambe deuxième conséquence eza efongola kaba porte na diable bien aimé tango mikoti ici na vie wana bien aimé ba porte ko fongwama même ba porte ezalaki ko kangama et ko fongwama na vie na yo même makambo oyo peut-être banomona ke makambo oyo yango nena bando traiter bien aimé mais tango kako mikoti ici conséquence ami balé ba porte nyo soit diable ko fongwama parce que diable a commencé à contrôler la vie na yo nzamba zali susu wala te parce que comment yo temple ya nzambe ozala or ya maloba na nzambe soko zo sa maloba na nzambe te directement au komi ya satana azawana pour ko détruire tawa ko fongola ba porte na vida yo makambo nyonso ya vida yo ko beba imaginez depuis okota na monde wana bien aimé peut-être bazomona que physiquement boye batu musu bazomona mais yo moko miyebi ke nazala suna nzambe te. Merci, bien-aimés dans le Seigneur. Me voici encore devant vous pour la colombe de la part de notre Seigneur Jésus-Christ, le Dieu qui règne à jamais, le Dieu incomparable, lent à la colère. Lent à la colère. Oui, bien-aimés, c'est votre humble serviteur, le berger Brown. Ça fait un bon moment, tous au monde a sous-souté na bilili. Tozalaika na ba concentration ya makambo nzambe nzambe wana azanyo sopona biso car la Bible nous dit il faut to luka nzambe jusqu'à la fin tozalande sauver parce que ceux qui tozo luka nzambe tantôt plutôt wana bana na nzambe tozala sauver te c'est pour cela tozo luka nzambe bisika nyonso parce que il faut tout persévérer l'enge Bible lobi jusqu'à la fin pour tozala sauver et bien aimé lelo toye kolobela thème moko eza très important oyo nzamba révéler biso lisusu lelo pona ko édifier peuple de Dieu pona ko zongisa peuple de Dieu na makolo ya nzambe ba oyo peut-être bazalaki déconnecté ba oyo balandaki bisika songolo pakala ba oyo bazala ba kwesamaki na kondima ba oyo peut-être vent moko ememaki bango nzamba ekoyebisanga lisusu na leka lisusu pona zongisa peuple de Dieu na makolo na ye la point lelo le conséquence de l'impudicité dans la vie d'un chrétien. Bien aimé tozolobe la conséquence ya bondumba na vie ya mwana na nzambe. Bien aimé la Bible ezebisa biso bondumba ezali sumu oyo ezo lié moto physiquement nous ezo détruire et puis spirituellement ezo détruire yango lelo nzamba yebisinga na eko interpeller lisusu peuple na ye parce que la fois passée pesa un message moko très capital pour na o etali bondumba le diable a nécessité qui abimisa qui ba sur un de zo peut-être pour na rappeler tina
basalaka synthèse abimisaki ba sirène de zo ba yaki na lingomba pour ba séduire peuple de Dieu pour ba kweyisa peuple parce que la seule solution moni lisusu lolenge mokilezo kende il faut atombola lisusu molimo bondumba et kota na kati ya ba ecclesia et kweyisa même ba élu de Dieu yango nzambe lelo aye ko interpeller nga na yebisa peuple na ye ba conséquences oyo bondumba ezo mema na vie ya mwana na nzambe bisika nyonso tozolanda vraiment tozala attentif pona liloba oyo parce que soto tangi na 1 Corinthiens chapitre 6 le verset 18 Bible ezobisa biso nini fouillez l'impudicité quelques autres péchés qu'un homme commette ce péché est hors du corps, mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Bien aimé, Bible est claire bisika oyo. Ezo bisa biso nini. Toki ma sumu mususu. Toki ma impudicité plutôt, mais toki ma pie ma sumu susu, mais impudicité nzamba zo insister. Toki mango parce que tozo sumu kana ba propre corps na biso. Ma sumu mususu eza or ya nzoto, mais impudicité ezo sala que to sumu kana ba propre nzoto na biso parce que la Bible nous dit ba nzoto na biso eza ba temple à Saint-Esprit. Bien aimé, temple à Saint-Esprit ni habita na temple à Saint-Esprit eza molimo na nzambe. Dans molimo na nzambe zo habiter na temple wana, il faut réellement biso batu tozo porter Saint-Esprit eza kati na biso. Il faut to mema ba vie na biso na sincérité. O kibondumba ezo sumu kisa biso. Voilà yoza temple de Dieu. Ozo sala n'importe quoi. Voilà yoza temple de Dieu. Ozo sala kibondumba. Yango nzamba zo ebisa biso. To fouiller l'impudicité, to résister devant diable. Diable a la puissance, mais l'impudicité est la puissance moko il faut to kima. To ko résister liboso nzambe na lo sambo. To ko résister liboso ya diable plutôt na lo sambo. To ko résister liboso mabe mususu na lo sambo. Mais Bible zo affirmer biso que to kima impudicité parce que impudicité est la force moko ils ont détruire. Ils ont détruire physique et puis ils ont détruire spirituellement. Bien aimé, spiritualité na yo e kozala détruit na impudicité. Physique na yo kozala détruit na impudicité. So totally physique. Impudicité ezo memela biso plusieurs maladies sexuellement transmissibles comme la loi maladies où ils ont détruit corps physiquement mais spirituellement peu impudicité ils ont détruit ba ministère nabiso bien mais belé y a ba homme de Dieu ba kweyi lelo à cause de impudicité et belé ba homme de Dieu ba zali susu na nzambe te à cause de impudicité yango nzamba lobi na ko interpeller peuple bazo landanga na isika oyo nzamba lobi tokima tozala or tozala toujours or ya impudicité tango moni ba tentation ezoyela yo bien aimé lokomoko faut sala o résister te la Bible me dit qu'on résister te mais Bible ezobisanga fouiller l'impudicité yango nzamba yebisinga na lobela les trois conséquences oyo impudicité ezomema na vie ya bana na nzambe. Première chose première conséquence ou impudicité ezomema na peuple de Dieu. Impudicité attire sur nous la colère de Dieu. Bien aimé, tango mwana na nzambe oyo nzamba yebele na domaine ya sainteté. Tango koti na impudicité. Première conséquence c'est que le colère ya nzambe ko kita sur yo. Soto tangi na mokanda Colossiens chapitre 3 le verset 5 à 6. Bible ezobisa biso nini. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. L'impudicité, ma membre ngo bazo citer, l'impudicité, l'impureté, le pension de mauvais désirs, la culpabilité qui est l'idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur le fils de la rébellion. Bien aimé, et l'okwezon mema kanda ya nzambe et d'abord bazo citer biso impudicité. Conséquence mema kana vie ya moto. Tango nzamba zo mona peuple
peuple oyo bandimelanga mwana o asalelaka nga tango akomi directement attiré tango akomi di akweyisami na impudicité kanda nzambe komata na vi na yo bien-aimé yo bisika ozolanda ngai peut-être bisika oleka peut-être makambo yango esalaka yeba ke bisika ozolanda nga kanda nzambe mati déjà yango ozomona makambo ezosimba te yango ozomona rien ne marche dans ta vie ozoloba ke nga naza mosantu nga nasalelaka nzambe koma makambo na nga ezosimba te tala vie na yo bisika uta peut-être ozalaki inclus na impudicité ozomibenga peut-être frère ozomibenga peut-être sœur mais impudicité eza komata na vie na yo yango nzamba ekoyebisanga lelo na interpeller yo kanda nzambe mati la vie na yo à cause ya impudicité conséquence ya impudicité ozomema na vie na yo yo mona na nzambe ozolandanga yango ozomona rien ne marche dans ta vie yango ozomona kanda ya nzambe mati la vie na yo bien-aimé. Il existe deux types de la colère divine. Bien-aimé, Bible Zoebisabiso. Il y a deux types de colère divine. Et ça, oyo ya présent oyo tango zo sala bondumba na oya fiti oko zala na moto bien-aimé éviter kanda nzambe na vida yo pour éviter kanda nzambe azoyebisanga na yebiso tika kibondumba o matisi tika esprit impudicité wana yango ezomema kanda ya nzambe na vi na yo yango ezomona makambo mosusu ezosimba te na vi na yo yango ezomona ke impudicité wana yango ezosala que ngana zalai na ngabo tala sala examen de conscience tango ndimela ki nzambe makambo endo kende liboso tango ndimela ki nzambe makambo ebando kende liboso mais depuis kotisa okota na ba pratique wana vino ezo kende su liboso te rien ne marche dans ta vie eza kanda ya nzambe mati na vie na yo à cause ya impudicité wana peut-être otika yango peut-être pratique yango na un moment mais tango zo pratique est-ce que vous avez vraie délivrance? Est-ce que nani o azalaki cause nani o atelaki o maboko pona makambo ki bondumba o mataki na vida yo bien sûr nandimi kotika okoyebisa nzambe na tika mabe oyo pourquoi makambo ezolandanga bien aimé Bible ezo confirmer biso na 1 Corinthiens chapitre 5 le verset 11 Bible ezo bisa biso nini tozala mosika oyo azoni benga ma frère mais aza impudique aza mutua aza idolâtre nzamba azoyebisa biso tolia elongo na ye te me biloko akolia nzamba azo interdire biso oyo amibenga mi frère mais aza impudique bien aimé nayebi te est-ce que mutu atielaki yo maboko maboko wana est-ce que mutu wana aza na bapratique ya impudicité te parce que nzamba azo défendre biso bato alolenge wana tolia kutu na bango te nzamba azo défendre biso même kolia na batu wana batu oyo omibenga soi-disant na eko minimiser mutu awa te soi-disant pasteur est-ce que réellement azalaka pasteur est-ce que réellement azalaka frère bien aimé nazo yebisa yo tala bien vie na yo nana tela o maboko tango zalaki na ba pratique ya mabe nani oyo ayaki atelaki yo maboko tango zalai na ba pratique mabe nzamba zoyebisanga mutu wana atelaki yo maboko aza impudique mais nzamba zopekisa kutu na kolia na bango elongo sikoyo mutu nzamba zopekisa kolia na bango elongo yenda eko impose yo maboko po soi-disant ozala délivré bien aimé ozakaka na malédiction na ezolanda yo kaka yango na zoyebisa yo lelo luka basali na nzamba malonga batielo maboko pote kanda ya nzambe elongwa na vie na yo conséquence ya mabe wana osala conséquence ya impudicité wana oye mata na vie na yo pote kanda nzambe elongwa cherche ba bon serviteur de Dieu ba o bazotambola na crainte ya nzambe ba o baza nanu na kobanga nzambe bien aimé soki ozobanga nzambe te soki ozokendeka na ba pasteur wana soi-disant ba oboyeba bakombo na bango wana bazotambola na sura kobanga nzambe te il y a quelques-uns peut-être bazaka na nzambe mais bile bisika bazali sura nzambe te yango nzamba zo défendre même kolia elongo na bango
Comment nzambe azo défendre? Oazo coucher na prostituée, yé pe a commis prostituée. Yango nazo ebisa yo, nini o akoti sa na vie na yo, nini o akoti sa lisu na vie na yo. Peut-être yango zomo wa makambo ezo simbate. Peut-être zomo na rien ne marche dans ta vie. Yango na eko interpeller yo. Nzamba yebisinga na yebisa yo. O kanda ya nzambe za likolo na yo a cause à impudicité wana. Bien sûr otika, mais ozo vraie délivrance te. Luka vraie délivrance sa vie na yo. Luka vraie délivrance sa vie na yo. Nzamba eko interpeller nga na yebisa yo. Kanda ya nzambe zo mata na vie na yo a cause à impudicité wana. Kanda ya nzambe zo mata na vie na yo a cause à mabe wana osala. Yo mona ke mabe wana sala na senga bolimi si batelanga maboko. Mais mutu atela maboko azanani. Peut-être aziye pa za impudique. Lo lenge nzamba zo ebisanga na 1 Corinthiens chapitre 5 le verset 11. Tolia kutu longo na bato ndengwa na te. Mais yo bato wana nzamba zo défendre tolia na bango. Bango nde ba imposa o maboko. Pour peut-être soi-disant viwa no zalaki akala esila. Okera nazo yebisa yo kana nzambe mata susu la vida yo. Yango cherche Luka lo sambo malamu pote nzambe alimbisa yo. Yango bien aimé tozo ke na deuxième conséquence oyo kibondumba ezo mema na vie ya mwana nzambe. Deuxième conséquence eza efongola kaba porte na diable. Bien aimé tango mikoti ici na vie wana. Bien aimé, ba porte ko fungwama. Même ba porte ezalaki ko kangama et ko fungwama na vie na yo. Même makambo oyo peut-être bando mona ke makambo oyo yango nena bando traiter bien aimé. Mais tango ka ko mikoti ici, conséquence ami balé, ba porte nyo soit diable ko fungwama parce que diable a commencé à contrôler la vie na yo. Nzamba zali susu wala te. Parce que comment yo temple ya nzambe ozala or ya maloba na nzambe. Soko zoto sa maloba na nzambe te directement au komi ya satana. Satana azawana pura ko détruire. Tawa ko fongola ba porte na vida yo. Makambo nyonso ya vida yo ko beba. Imaginez des po kota na monde wana. Bien aimé peut-être bazomona que physiquement boye. Batu musuba somona me yomoko miyebi ke nazala suna nzambe te a cause impudicité wana. Ba porte a vie na efongwama. Bene me mitala malamu. Bisiko leka. Ninyo sala. Yangonde sala ke ba porte efongwama na vie na yo. Nanyo imposa o maboko. A kotisa mabe na vie na yo. Nani o aya na vie na yo. A kotisa lisusu babe. Bene me batu bazo imposer bino maboko. Boyebi ba vira bangote. Na lobite ke ngana za trop sain. Mais na za si na nzambe na nga na salelaka. Nzamba eko ebisanga na ebisa yo ba porte wane fongwama na vie na yo eza cause ya impudicité. A cause ya mabe osala. Yango mabe wana yango nde fongola ba porte. Yango nzamba zo ebisanga ye. Dans 1 Corinthiens chapitre 15, 1 Corinthiens chapitre 6, le verset 15 à 16. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à un prostitué a un seul corps avec elle? Car il deviendra un seul corps. Bien aimé, dans ozo s'attacher à prostituée, yopo komi prostituée. Ba porte fongwami. Prostituée on évite combien de millimètres zanango. Prostituée on évite nini o asalaka. Depuis ka abanda vina eke obundumba, yo mwana na nzambe, oke ko sangisa nzoto raye. Tala bien aimé bisika tozo attirer ba malheur na ba vida biso. Tala bien aimé bisika tozo mema mabe na ba vida biso. Yango nzamba yebisinga na yebisa yo ba porte fongwama na vina yo a cause mabe wana osala, a cause bondumba wana osala, a cause mabe wana yango nezo mona ba porte za ko fongwama. Diable za a zui na yo parce que projet nzambe ya diable za tellement ya yebi na ye som na ye ezali felo akoluka amema peuple nyonso akoluka a séduire yango atelemisi mokili mikolo oyo makamba mabe komi trop, makamba mabe komi trop. Yango diable azoluka ba adepte o akomema ba o ba kozala na ye na lifelo parce que ye aza déjà na lifelo. Yango ozo mona diable nda komo contrôler vie na yo. Même ozo kende église, même ozo kende bisika songolo pana ke na ba campagne. Est-ce que réellement
est-ce que réellement au tiki viwana, est-ce que réellement aux joies qui vraie délivrance, est-ce que réellement vie na yo eza toujours na maboko nzambe, est-ce que réellement ma biwano sala aux joies vraie délivrance à un bon serviteur de Dieu yango na zoebi sayo makambo ezo kende liboso te, rien ne marche dans ta vie au fongo la ba porte yo moko à cause ya bondumbana, au fongo la ba porte yo moko à cause ya impudicité yango na eko interpellé au lelo bien aimé bisi kozo landangai ba porte wana po ekangama pote ozonga sino maboko nzambe ezo senga lo sambo pote makamno kende sur liboso ezo senga lo sambo zongela Yesu basia parce que la seule personne oyo akomema biso na lola aza médiateur na biso bien aimé soko yamba Yesu te okomona lola te so yamba Yesu te okomona bisengo ya nzambe te parce que la seule personne aza le seul médiateur oya kokutisa sa biso na nzambe eza Yesu basia oya sala Yesu te aza perdu bisiko zolandanga peu n'importe religion na yo soko za na Yesu te nazo rassurer oza perdu yango nazo ebisa yo pour ozala perdu te un jour pour na jour asuka ozala élevé ndimela Yesu basia yango Bible ezo ebisa ngai oya ndimeli Yesu basia akozala elongo na nzambe ngana poto zala elongo na nzambe to ndimela Yesu basia bien aimé oya ndimeli Yesu basia impudicité akolandango te oya ndimeli Yesu basia quel que soit mabe asala tango ndimeli Yesu basia na sincérité motema babondeli pona yo nzambe directement akokanga ba porte wana moliomo santo ye kati na yo parce que moliomo santo elinga place a bosoto te biso moko tant tozo sumuka wana tozo attriste moliomo santo tant tozo sala impudicité tozo bengana moliomo santo kati na biso yango nzamba ekoyebisanga ba porte no efungwama a cause mabe wana a cause bondumba wana a cause impudicité wana o développer même basal na nzambe bozolandanga ebele bakoti na ba pratique wana yango nzamba za sura bango te bazomi benga basal na nzambe mais kati la bango moliomo santo ekenda deja kati la bango moliomo santo ezali susote yango na eko yebisa yo mosali na nzambo zolandanga oyebi ba pratique osalaka ebele tokomomona toyeba bango ke ba vrai serviteur de Dieu mais nzamba exposé bango nzamba eko yebisanga impudicité wana otombolaki yango nde ememio na besika wana nzamba lobi ozongela ye ba porte fongola ki à cause de impudicité ba porte nyonso efongwamaki la vie na yo bien aimé tozo kende troisième conséquence eza elongolaka grâce ya nzambe kati na biso bien aimé impudicité zolongola grâce à nzambe kati na biso bien aimé so totali li solo ya Joseph na ndako ya Potifar mwasi amonaki mwasi wana bando représenter le diable abando représenter le diable na vie ya Potifar tango amonaki grâce à nzambe yaki alingaki toujours a étouffer grâce wana nini alingaki akotisa na vie ya Joseph alinga kotisa molimo moko impudicité ayeba déjà soki Joseph akushaka na mwasa Potifar peut-être bilaka o nzamba tsaki kati na ye elingaki bima te elinge bima lisusu te parce que akoti corps étranger na nzoto la ye parce que ya ndo tambola na nzambe bien aimé nazo ebisa yo ba grâce ebele lelo peut-être ozomona ngo lisusu te à cause ya impudicité wana impudicité ekimisi ba grâce ya nzambe kati na yo conséquence misatu yango wana ezokimisa bilaka oyo nzambe atia kati na yo parce que nzambe azomona oza lisusu ya ye te nzambe azomona ke oabandone ye nzambe azomona ke molimo santu eza lisu na place te na vie na yo yango
Joseph a compris que ceux qui n'a couché na mwasa Potiphar, oh nyonso o nzambi laka o nzamba tsakatilanga e kolungwa. Bien aimé, bisiko zo landanga, lelo zo zwa libala te, lelo zo zwa mosala te, lelo comprendre peut-être oh vinanga izo kende bo pourquoi ba grâce o nzamba tsakatila yo. Bien aimé, auparavant ndoye bisayo que yo ko sala boye, que yo ko sala boye, mais à cause de impudicité ba grâce wana ezali susu te, à cause de impudicité conséquence wana memi que vivre sous bilaka nzambe te katila yo eza impudicité yango na ye ko interpeller yo. Po bilaka ne zonga zongela nzambe, po bilaka ne zonga na lingo se repentir na mabena yo na kibondumba wana l'homme de Dieu bisiko zolandanga tala na debi ndenge makamu ezalaki, tala na debi ndenge ministère no ezalaki, mais tellement kotisaki corps étranger qui est l'impudicité na nzoto na yo bilaka nyonso nzamba tsakati na yo ezo sala lisusu te à cause ya impudicité. Conséquence ni memi bilakana eza bondumba o multiplier ki la vie yo. Bondumba ozo multiplier au jour le jour. Nzamba ye bisinga ozonga zongela ye repens-toi bisiko zolandanga. Oh surtout les hommes de Dieu, les chrétiens, au sala ki bondumba. Est-ce qu'on soit ki lo sambo? Est-ce qu'on se repentake du bosso ya nzambe et puis li bosso ba homme de Dieu? Bien sûr peut-être on se repenta qui liboso homme de Dieu, mais homme de Dieu nini, frère nini, oh se repenta qui liboso rayen. Bien aimé la Bible, oh ka Bible zoe bisanga, oh zomi benga ma frère, mais impudique. Yo yebite kaza impudique, mais yo yebika na nina ki frère, que aza mo sali na nzambe, mais yaza la su na nzambe te, nzamba kima ye déjà. Ayango zo koti sama be na vina yo, yango zo mona obali na yo, mais bana bazo ya te, yango zomona ozana ndako libala mais sengwezate ba conséquence wana bilaka nyonso nzamba tsakati da yo ezo sala lisusu te à cause ya bondumba wana, à cause ya impudicité. Bien aimé banga kanda ya nzambe, banga kanda ya nzambe, bien aimé na veni na présent kanda nzambe zoyo et puis na fiti okende sura lifelo. Bien aimé nzamba zo interpeller ngaye, nzamba zo bisanga na interpeller au plutôt otika mabe wana, tika bondumba wana ekomema mabe na vina yo, ekofongola ba porte na vina yo, tika vi wana ozomene yo homme de Dieu, yo servante de Dieu, yo mi benga mi mwana na nzambe. Bien aimé na vi moko ya ba païen biso tozo linga to gagner ba pakano po lobi soué ya nzambe za moto nyonso abongola motema akota bokonja likolo, mais yo zo mi benga ma serviteur de Dieu oza cause ya perdiction bana na nzambe, ozo tiela bana na nzambe maboko na kibondumba na yo nini ozo bakisa kati na bango, nini oyo ozo chasemasi, nini ozo bakisa kati na bango. Nzamba zo défendre même koliana bino bandumba bino basai na nzambe ozo pratiquer kibondumba, nzamba zo défendre biso to zala elongo na bino to liana bino, mais yonde wana premier mutozo imposer ba bana na nzambe to zala na examen de conscience to yeba nani oyo azotiela biso maboko, toyeba nani oyo aza pembe na biso, nani o azoya na bavila biso, to lokota biloko mususu eza ya biso te, peut-être na pra ya nzambe ezalaki nango yozwa eloko wana te, mais tellement mutu oyo bengaka papa, mutu oyo bengaka dadi yenda za cause peut-être mabe ozomona, parce que maboko impozaka yo oyebite ni na salaka na nkuku, maboko alingaka impose yo oyebite ni na salaka na nkuku. Yango na eko yebisa yo lelo repens-toi yozo sala kibondumba, le trois conséquences on atangi talango na vida yo soko moni ezo répéter ozomona que ozalaki bien auparavant, mais mikolo ozali susu ndengo zalaka te.
tala bien aimé. Peut-être aux parmi ya bato bazo pratiquer kibondumba pour tous à la sauver. Bien aimé, il faut ndimela Yesu basia. Il faut se repentir na mabe wana. Bien aimé, ba porte fungwa meza yomoko. Lelo zo mobali otiki. Lelo ke no mobali otiki. Oyebite ba semence ni ozo kotsa na vie na yo. Oyebite makambo nini ozo kotsa na vie na yo. Yango na eko yebisa yo. Tika vi wana ozo menem. Tika vi wana ozo menem. Nzamba ko pambola yo. Na lingi iso nyonso to landi mateya o iso nyonso to landi parce que dazo benga interpellation na eko interpeller yo po oyeba ke makambo zo viwo zo mene eza nzamba zo lingango te yango zo mona nzamba exposer o liboso satara parce que yo tikino nzambe oke na yo na lisumu o ezo détruire physique na ona spirituel na yo eza impudicité tika kibondumba na vie na yo wana nzamba ko pambola yo tika kibonzumba na vie na yo wana nzamba ko mona yo yango bien aimé disika nyoso bozo landanga ye nzambe vraiment pambola bino boyoki mateya oyo bino boyoki interpellation oyo botsango na mitema wana nzamba ko mona bino oh bien aimé soko lingo contacter ngai o contacter ngai nazana plus 243 89 65 39 367 c'est le berger Brom. Que le bon Dieu vous bénisse. Amen.